Didier Masuki bakasa moto ya Todi mbele sima Didier Masuki. Ana Suisse, ana Belgique, ana France, upakori choko na makolo yo mibengi yo choko ya soloza na choko mokili tomoni ye ezali na moloko tomoko alonga bachoko likolo ya bachoko eza ndundwe zolo ya ndundu choko ye matama ya ndundu choko mupende ya ndundu choko non naza montandu 100% ya ko sasa azosala tulanda par exemple sasa oyo ya bakter nena baktrice na ya sombel bango TV akaboleli bango ba président oyo ya ba groupe bakolanda ba exemple on a te okuleka na TV bo ba comédien boza mitema mabeta la nkela vandi mama moyindo nga mama na nazwe mabete mama top baza ba mama moko boye o ba contribuer na éducation na nga légien c'est non naza montandu 100% ya magambo sasa azosala tulanda par exemple sasa oyo ya bakter nena baktrice na ya sombel bango TV akaboleli bango ba président oyo ya ba groupe bakolanda okuleka na TV bo ba comédien boza mitema mabeta la nkela vandi mama moyindo nga mama na nazwe mabete mama top baza ba mama moko boye o ba contribuer na éducation na nga légien matia yaka pona ba mindele papa simoki mbangwa yaka pona batu mwindu obongo lo poso nana kufa pona biso ngana boza mayele te tilelo yo yeba muta kufa pona bino te mwimba Texas o ya katiere nzambe na bino il faut vous sambela na kombo ya Texas po yepa za ndundu merci à suivre. Toujours ici nous oyo oto na kata Kinshasa ato na kata Kinkwanza bana kavi bayebi bana bandal to na kasavu bwana Kinkwanza sabino mission et pesa toujours information ya frais vous mon la Didier Masuki ngayo bien entouré ba membre to ya émission ba mak makoka na simano ko soboso donc blague ité ba Pichu Maris le no la que nous artiste comédien mususu ko bunga quand même mikolo vous on est sous la mikili abi du public et na kin te ko lukaye. Alors, passer dans le micro, on a vu cette émission de la vie du public. Pour message, on a 3x.www.didiemasouk.com et puis dans 3x.www.avidipublic.org. Nous avons notre ami qui est bon dans la vie interview artiste à la vie. Merci à l'émission Vie du public. Nous avons 5 millions d'artistes à la mission. Il y a une émission à la vie du public. L'émission, c'est pour ça. Nous avons la télévision, au niveau internet, au niveau Europe. 5 minutes de voyager partout, émission partout, en Angleterre, en Londres, en Paris, en Belgique, en Italie, en Allemagne, partout, tous allés. Et voilà, aujourd'hui on est à Kinshasa, précisément à Kikwanza, à Kasavubu. Où il y a ma frère Nabiso, Nabiso, il y a Nabino, Leki Nabino, où il y a fils de comédien, Bungi moi Mikolo, pour passer Mikolo Nabiso Panaye, il est à répondre à Nabiso Nabiso. Bonjour mon frère. Poto Ibutala yo, Batubakayo, ça fait un bon moment que nous soutenons le théâtre. Au théâtre, on a protégé le corps de tout le monde, etc. Et on a fait le théâtre. Alors, Poto Ibaki dans le théâtre, mais il y a un combo qui est combat les géants. Pourquoi expliquer aux fanatiques que le combat les géants, le combo, il faut pas la beauté de l'eau, ou bien le combo est scène. Merci, je n'ai pas la parole. Kombo nanga raskin swana yangoni papa côté papa nanga maman nanga ba botanga ba fesanga kombo ya les géants vient donc papa nanga molimo oyo ya musala oyo ya théâtre Faustin Sukari ya Nombe yimta pesanga kombo wana
ngai naza mwana mai kombo nanga ma raskin swana et comment est-ce que raskin swana léger donc les géants mais comment les géants n'ont d'après cette langue Elombe Faustin Soukari Elombe président Elombe yem tapesa ngai kombo wana na 1998 on attend Simba et Bandi ouais 98 donc ça veut comprendre que père spirituel là on ça déjà Elombe Soukari ouais asali lelo yo ke ngai le géant na yeba na tina bapoto ti donc na ba presque en Europe on m'a soka bato babengaka nga basonanga bayebi keno donc c'est on a Elombe yango na yeba tina on me dit après ça comme on a vu ça dans la théâtre à ce moment on a mis na bandi musala théâtre na 5 na groupe Nzoi mutamimanga na groupe Nzoi c'est Papa Lobe papa le doit venir na combo ya Papa Kimanseki vina biso ya Kasavubu na Christ roi yim tellement on a qui petit moko ya bien naza respect naza bien na ba bien surtout en plus maman des fêtes maman monzele to sala ki ni awa na venir ki mwenza na tant Christ roi toujours et ça qui souvent son nom ba kintandu nanga kaka ateyo ko nkumsusu funa mimayo na groupe salongo o sala te longo moko ba bona papa ba moka wana donc ezaki déjà révélation nanga déjà monté pa maman wana après papa le be aye kuswa ngai ameminga na Nzoi tanga ameminga na Nzoi nde na tuna ka moi 2 pièces kaka très bon na ka mononga bongo mezala ki kaka musala na nga nde mutu asala ke no lelo yo nana ye na kota na groupe Simba c'est mère Odette parfumerie exauce a na kimbonza bien mutai bana kina Elombe e kuswa nga ipana yi so mona sali mukanda na kipe mbala moko donc na kei na salaka test ngai na coupe Simba na 98 donc nazaki vraiment tozalaki belé mais tant na sali rôle ya ki papa bantango wana na peti yango ko lelo to koloba mutali boso ya kana ba masolo wana ezalaki papa na biso azape na poto na papa koko dia nzo yimtra na système olobi muke bwa ki moto munoka mboka na kati alors ngata mazwi yango na lié na tanga biti fona kina mubuwi na style ya Elombe donc tozaka na moi comédie moko mo classique donc tozana ki Elombe na nzoto tozomona donc tolingaka kozala na moi logique moko mais na pas Elombe présent Elombe aza mo ala ko na la fin est-ce que bino tu ba tous ko ça pa ne motel na ko non lokuta mabe nga natani na te ezali nayokaka baninga mosusu so baleki na tv na biso balobaka o ar babotamaka nango te mais nga na koconfirme bana potoki ar babotamaka nango ngai mutu nyonso aza na oyo akoli na kan Christ roi même bao baza na Europe oyo bakolanda émission oyo bayebi ngai na kombo ya Raskin bayebi banda na otanga na laïque na kan Christ roi basirnoma nga na kombo ya kwanga nzesa donc nazali comédien moko ya kosakana te na kati ya école na biso naye kosala eloko moko boye ti lelo naza na besoin po bientôt nazosala album na ngai mwa single mpona hommage à Al Pacino ouais naza pe musicien hommage à Al Pacino nazozela vie na nga mo aza na France kuna Justin Nzengo yinde mutazolinga ngako ayokaki yango naselaki maquette ayokaki yango ndenge na bitaki yango po tomona ba hommage à Madilu tomona ba hommage à Batebele mais Al Pacino baselela ye hommage ti yango na kanisa tellement to pona na dekape panga kele naza pe okozala na besoin sala production na yo sala nini no zwa bato bosala nzonzingo kiteka na poto oyano kana légende d'Afrique parce que na basi ya bien na sape na ba garçon bien ozomona na sala ngopo na bebisa caché na ngati lelo ata na zongi Simba bongo bana na notia on batenga non na sape na contrat na signé na RTNCD na leka chaque lundi na RTNCD ozomona na ko bwaka contrat na ngai te malgré na zongi Simba na ko tika bana na ngabatelenga na te pays moko président na biso Elombe a permettre que non 1000 opé aza bongo malgré aza na Simba mais
Asana groupe na ya likaka na couleur TV ba chaîne na biso awa. Mais c'est géant. Non, mon cœur va foutre à nous dans dire ça la gars ou bien la coupe Simba. Est-ce que il faut répondre à bino plein là. On se retrouvera peut-être pour ta famille moi si na bana. Bon na koloba. Pour tout le monde va porter même na point va tomber la flat terminer. Ah bon les autres amis comme na bino va peut-être au sein là-bas. Na koloba question on les a bien vu. Question na wana na CP nango. Omuni lelo biso ba artiste comédien. Nde omuninga boyi na kozande na za boyi ti na ba succès o biso to sali on comprend na ba succès o biso to sali na kin awa les géants la géante la tête troublante na vandisa masolo na sala ba na zo ba contact belé ba to lokola banani Élysée Mboma na Bijou Mboma ba selanga koli moko boye ba tindelanga na sala ba relation belé na bato belé na poto pour na pièce on a équipé et la taille troublante na ko na konso na ngo ko na bataille lokola ngai nga mutu na ba masolo wana mais na se retrouver na ngoti ozomona mais ba producteur na biso lelo ba ya nga pona nga na monaka pona ngai na lobango vie na ngai zolo major bisalisi soka zola nanga vie na ngai Remi Kilola bato nga na sala banzonzingi na bango wana vie na nga suka Justin Nzengo o na sali ne pesa suka ye wana alors baza ba vie moko bazala ka musika te bazala na bango par rapport ya ba groupe na groupe tozwa na biso malonga te tant ba ye mutuloka Justin Nzengo afutanga mbongo ya bien na bakisa ngo lelo soki nazana na lupangu na mitendi place bazo somba ba mapango nga les gens nazana lupango kuna c'est grâce à Justin Nzengo na bossa na vie wana ti ozomona na mbongo tanto ba foot ba opesa so mona $30 ndako na futa na $35 chambre salon na mwasi na bana mibale bana fo batanga mais on les a na quantité mais on les a erreur na bino peut-être bon ça la ka faut za na souci mbongo producteur aye bon soit $30 yo yina ko $35 musala na lobi salaire na biso to zwaka awa c'est-à-dire ouais ya on azoloba donc musala mini bo pesa musu valeur ti pona pourquoi ko ni masala na ndenge tant que boza musala na nzoto nga na on sala nzonzing te ba futanga $30 eza la major bisalisi na futanga $30 te ozomona to zwaka koleka kuto $30 exemple pour le moment ndeti biso awa ba droit d'auteur na biso to zwaka te o pièce boy to zwaka ngote exemple na kosala ndeti eleyo elenga ya major bisadis eza idée na ngai eza idée vrai tango na mwasi na ngaki donc bokilo na ngai aye kokuta na ogangela mwasi abeta ngai na nzoto akanginga na sexe eza histoire vraie muta joueur rôle wana ezalaki nani José de Londres ngana joua mwana nkazi ya ena noko ya nani ya Jani ozomona mais to se retrouver na caméra to se retrouver na biso mwa muke bayaka na biso bayaka na bango ko yede biso po lelo soki to bito vanda pe bon to zana banini moko boiti mais to yika ba vie ba leader na biso baza bazoki idéologie embargo to lingi suma ba banzunzi tena ba mbonga mike donc tango zoya ndeti mutu loka Charlie non vie de loin okose se nzonzi to futa $200 azwati o ozomona kena a partir poto azozo be kona yendenga azoteka auti pe kuna ye bongo ndeti biso ba musoso non to kena biso ti tebe boyoka bango bata auti kuna to yo expliquer bino tala kuna eza boye malmo ko sa piquer mona bango pour pesa musana mino quand même na oyebisa yo na batu nyonso ba uta poto wana nde baya mutu azala ka sympa lokola